na bana pour protéger le monde. Nous pas tete. Epidemie ya makasi. Epidemie ya makasi. Bado mnaweza ngela ekubuma bana ozwamani nane sili makile sili mais na katrisho ezala boba bakutapa momenta bakomakatesika uzala ekana boko kuzala makasi na mabonde lekofiste bakume mume na te boko kuzala makasi na mabonde pe mwape evise bakupe zala tuaja kukateta ele mana ndako na yo sengela epidemie sengela malado ekarto kusika dokani alors le premier oyo il fallait pas famille ensemble la famille oyebi ole ka journée oyo so totali vite ona nini kozwama nete so kozwama ni appelle mal so kozwama ni appelle commis kidiki dokani parce que la journée oyo eza jour c'est biso so za présent le 2 juin Pinokutanga mois de juin 60 mois de juillet totalité combien mois de juin pour des plans ensemble ils ont mois de juin télé pas mois de juin sur les cartes pour te alobaki 2024 2030 na 4 ensemble osama kabobele 2024 et 2030 akamabele ensemble osama mais commence par exemple à partir du mois de juin, mois de juin, mois de juillet, les mois de juillet, mois de juin, indépendance, photo 5 autre côté un mois. Mois de juillet, le 2 juillet et le 7 juillet. Or le 7 juillet, c'est jour à Israël, bazalaki okota, bazalaki comme senga mingi, ezaki sans la confusion des péchés israélites. Vous savez, pendant les 7 jours, la confusion d'Israël. Mais puis, ce qui est jour les 7 jours, peut tirer un ange au Benabombaki. Donc, il y a la manifestation, il y a les 7 jours. Donc, il y a la manifestation les 7 jours, les 8 jours, les 8 jours, Molimo shana kate sika kitaki le 8 juillet mais to kendaki le 7 juillet pour reconnaître moi nani journée oyo ajo tika kiso et vous comme le 8 juillet molimo salini et le 8 juillet wana pe kufakia yangenda et le yangenda yete pakanga le beaucoup molimo na télévision et ça là ça parce que le molimo ça se passe bakoro biso balekina bagrisi balobelaki makambo molimo yango moni bagrisi minene bakontaka molimo te po ete bapapa na biso bazalaki liboso baleki molimo me bible alobi moto nyonso oyo azala molimo ya nzambe te azala ya nzambe biso toboyi molimo nzokande molimo ye yango nde esalaka alliance nzambe na ange ape na prophète. Nzambe kuta likoloteka asolola na yo. Nzambe kuta likoloteka kopesa message non. Nzambe zana ta akisaka ba prophète majeur. Nzambe mona na kana ba prophète majeur. Nzambe mona mu fait condition alliance mo ko sala. Mais bon à l'appel nzambe solola na ange. Apesa ka message ange ay kopesa message travers Saint-Esprit. Na détaillé molimo ndene yeraki ndene bandaki mingi bayibite molimo bandaki wapi molimo pe yeraki neni mutu ali boso azo kosenga boli bazalaki Moïse depuis na commencé na Noé pour 4 siècles yaki bazalaki libre bazalaki na position molimo protection esalaki bango molimo reconnaissance esalaki bango koyeba mabembe na malamu koyeba oyo apesaki Adamu yango kopesa solo banda 4 siècles ko bantu batonda lisusu mais na ntango era Abraham koya kosola baye moko akita kote aye kosala alliance na Abraham ye moko akiti po asala alliance na Abraham ye moko asala kosola Abraham na
na niveau Abraham azalaki liboso mpe nzambe akitaka moko te Abraham alingi akoka te kasi nzambe amonanaki na ye molimo edaki ye me na kati ya Abraham molimo etutukaki te mpe aza kosola andireke ye moko Abraham eboye mwana bato excès ya parole nzambe ebaki te kuna ayokotana na ye oyo oloba nazokompana kotanga ndenge ozokompana koti kende kotuva bibwele moko kone kotala Genèse 15 okesese komona makambo kuna kende kotuma bibwele kuna nde ayokotana ye alobi ndenge bandembi sikoyo kozotumelaka liboto okende katsata na Egypte bintu bazokende na Egypte bato babote bato batondi molimo santo ezalaki te molimo ezalaki molimo ya reconnaissance molimo koyeba mabe na malamu molimo ya kose protéger mais molimo oyo alliance na nzambe nzambe kosala alliance ya molimo na Moïse amoni mosala ekomi ebele Moïse asengi aide yango nalobaka tous les problèmes eza mokili échange à partir ya prophète majeur soki totali Enoki ti Noe taperte mosusu ezalaki na kati wana soki totali Noe nzambe ntango amonanaki na ye yango koboma mokili kodetruire mokili kaka pene Noe lisusu nzambe kochange pako ntango Noe ayekobima na ashi ayekotumba mbeka ntango atumbaki mbeka nzambe akusola nzambe azalaki na kanda na susi nzambe azalaki na parole kalobesekelese soki Noe kesino lelo tozovivre boye te Noe atumbi mbeka Noe atumbi mbeka nzambe ayoki solo kitoko akiti na trone na ye ayekofana asola ado asepe soki otumbaka mbeka te mokili na lia change parole te mais na change par role grâce nakoboma so bato na mai te nakosala soko te esalinga mpasi nzambe azoleke te bato bayokelaki ngai nanaboma bato te Noe nzambe azosola Noe ndenge asolaka na mutu nzambe akiti nzambe akiti akosola kitoko Genèse combien? Genèse 8:20 kokona pas nzambe akosola kitoko akiti kwete nzambe azalaki na maloba ya première génération yakofele traverse na deuxième génération grâce ya prophète majeur sagesse ya prophète majeur sagesse ya prophète majeur wakomona chapitre akokotangela Genèse chapitre 8 verset 20 chapitre songela Et Genèse chapitre 8, tout verset 20. Tout le temps, comme la Yesu. Noé a sali mbesa ya kopesa ya mabonza. Akamati ndenge nyonso ya banyama pe ya bandeke. Oyo bongi mpona kopesa mabonza. Azikisile yango Yawe. Yawe ayoki solo kitoko. Pe alobi boye na se motema na ye. Na kopesa lisusu mokili etumbu te mpona mabe ya bato. Pamba te makanisi ya bato. Eze mabe manda bomwana na bango. Nakoboma lisusu biloko nyonso te ndenge na kutuko sana. Alléluia. Amen. Grâce à prophète majeur, grâce à vision, Noé batindaki ete na yebe ke segreka kosala bolamu. Esengelaki esala bolamu. Mais biso belitoza awa, boto benda bolamu na mona banda kozo passe. Ozokabla nzambe ozosalisa nzambe ozokalisa nakondake pesa pasteur Noe atumbi mbeka parole nzambe change banda lelo mpona sala mosusu grâce à Noe nzambe kolongola bini soko oyo ekopesa grâce à nani Abraham bana Israeli bazokende so na Egypte erreur mais ça requiert été on a ça qu'on obéit ça qui on a âge ça la qui n'est pas ndakini mokili wa ça qu'on a besoin wa ko ça
ngai kero kutuma kuna kendaki libo désert de kesusuna Égypte à partir ya Abraham kuna bakendaki kuna nzambe pe basali 400 ans de souffrance pour ça refie à parole d'Abraham après kokolesa bango peke bayeba pa munene ya ndeko mutu akola kana bapasi yepe akuta munene pe nani ya kuna mezala bapotemba koli 400 ans zamba dindi bango apende sekoli bango Moïse kuna dindi bango Moïse molimo ehena Moïse etabu zamba sali sutende sali na Noé asa sutende sali na Abraham metakuna Moïse akombe komona charge kuna ndio senga nzambe na sala ndiko bato na zokuka tele ifali nikamuka sala makatra na zo mwa kusunga batu oyo nzambe yetse rupese tano c'est chaque coupé moko mozi tamba kuba senga nzambe suko ozala kosa molimo kaka molimo zakatira wewe na pesa kikatira kike kotara molimo na kotara batu batiki molimo ena Moïse mais de la carte de Moïse nous avons sali alliance la carte de Moïse prophétie de Bambi nari bote la nuna constant prophète ko sala neti ngai prophète la ko kana neti ngai mais la carte de Moïse comme le prophète ba Isaïe ba Moïse ba Isaïe ba Abraham banani ba nani tutang ba Salmo ba nani ba deki mais ça veut dire na libota na kusana profeta ko ganeti ngala kusana ko ako yoke la profeta kufana bana azo prophétiser ko ya mwana ya mungu ako kana Moïse spécial mais tous les prophètes ba kira na Israël ko kana na Moïse te mungu ako kana ko Moïse nani ezali Yesu Messia. Mon frère, molimo ena à partir ya Moïse. Et ça prophétie beaucoup de choses totali assemblée de molimo comme komona na pa eza molimo komona na ti molimo sala isere Jésus et que molimo na zo senga ko c'est 4 kilo. Jésus a senga ki po efanga. Mais molimo banda kina nana. Chaque état prophète majeur dans komba la place, ça va changer le komba. Nzambe ba pesa keloko moko katina koto c'est Joseph koto c'est tosaki a une vision na mukonji una kenda ki moko zobi ke mo vision na une ko pesa instruction yo pe na pesa responsabilité nani ya économie mais da kuna pesa nzambe pesa mayele ba kono ko so ko le banana yeko banana na Joseph chaque kama so vivre à partir de la prière il y a un prophète dans les marchés sagesse et na Salomon koto sa Salomon ko pesa action de grâce à Salomon una action nani sagesse na nani na nzambe soka sala mokili soki Adam na Eva kota kina lele nzambe peso mayele kako yeba mbele mama esprit discernement na sagesse kato mo ezala nzambe so peso batak prophète bon frère c'est quatre RDC soki lelo yo zongo to reconnaître ngoli ko so partir ya prophète majeur prophète moki Zamba tindi kimbangu na raswa. Mais ce n'est pas ça la raswa, il y a qu'à profiter de qui. Parce que ça qui n'a pas de ça qui va comme Moïse. Parce que pas ça qui n'a pas ça qui n'a pas mot. Mais je profite mutu mususu akoya ko kubalete ngani. Comme kimbangu, azo profiter de susu. Ngapa na solo, mais na simana nga mutu mususu akoya ko sala ni sala boye. Mais na quand tu serais pe kota compression, ngai ko isa petiraki. Comme il est le gars qui m'a opéré, faut que tu blesses, faut que tu blesses.
Metabu Yisu aye, asha sawoke makamba musoro ba ekogera ngai. Wae kupati mango biso yoko ni makaka Moise. Ekomi de lo se kama kamba ko ko ngai biso to ko maki mango. Yisu tele ni atangi. Ni kanga oye ko kani ko ngai ba tu mabandi ma. O bozo bandi mele makamba ya Moise. Ko biso to ni la makamba to ma. Mega kimbango to ni melaki. Na independence moyen to tosa. Kimbango jale ko kula independence. Tout les ba congolais ba ni melaki kimbango de no ba krise fomu ba ni melaki kimbango de. Pour independence de salme ke salme kimbango de. Lelo so ba lobi. Nzamba sana kanda na rasura ba Pacifique. Est-ce mon frère. RDC sana kanda nzambe te bono ko sibisi. Nzambe soki alongoli kanda na RDC. RDC de mois ba to siki. RDC sana ndenge disa do bakike lobi kaka biloko ko yako tondra na ville ko. RDC de sa ko. Christ contre Israël. Parce que kasi bakena Elysée batuniye MC lobi kaka lobi na kaka vilo biloko na Kristo na mo lobi kaka Elisa isie dango ko mono mo olia yango dango ko manda ada fo baka mo profeta bakikupa kofi nzamba azana kanda ale kuloto ripatu kude yura mama pokora kata na ndile soka RDC na kanda za patu kude RDC soka sana kanda za richesse sana RDC papa mama eza aleka chomere ba kufikia maka ba chomere RDC ko sana chomere te mais RDC mutu ke na poto richesse sana RDC mutu ba bazana poto ba kozonga RDC ko futa fonction mboko perde yoko zwa mboko sepisa mungu mais to yebite to kote nere mais sengera ki mutu mo pe ayo so papa moza lobi na kata nzamba ko chasu prophète moko mais ba prophète moko nzambe tango loba kana pa tu faire essai nzambe grâce à mon blindé personne nzambe uta mokile banda nzambe loba na 2-3 personnes qui mais tango nzambe loba prophète bazalaka tango nzambe ko na bato nzambe na ebisaka bino bien tango so ko majeriko ba basa nzambe na bazalaki tango so ba sorbe bomor ba ko basa ko nzambe na bazalaki. Et pour les gens, parce que je fais moi, si, on s'est na compte qui passe de la compte, niveau de la carte à Jéricho, pour ça qu'ils sont. Batono fide eldo bakamba mbangu. Batono fide eldo bakamingi. Badumate. Badinga badanda ka place mbogo tangu kumupesa mbogo bazo kima mawe bake konture tangu bake konture meta batu mayende mwe bazo espace bako tulifuna mukonzi sok toke RDC ezana makusho na koko data de 1960 libadi prezana komeli bino woza na kosa bengi na ba numero to pesa bino ba livre ndenge ni RDC kotana pra makusho yo sale de peto sale to san sortir nzamba sala kale kapote soka le bina prophète nzamba ko sale kapote soka sur le prophète mais kwa biso edese nzamba prophète ni asura kana yesu nzamba solo na batumi ba lete ute ba mi frère et sœur na kata Israël ba prophète c'est le passage musitango lo bake nzamba ko cha prophète mususu ke ba prophète ba ko sala susu ke non na sima Moïse ba prophète bebe ba ye mais prophète asakola ki akokana ke na ba prophète wana te
mes frères et sœurs. Tangu tozovize eske kuna apa eloko mutu amonaka yango te nzambe mpe amonaka. Eloko bato amonaka nzambe amonaka te. Me eloko nzambe amonaka bato ebamona ngo yango kuna nani abosa ukizambe so yawa tiningako yopo ukizambe yetu kugoza kufe kusalika kesi baso benga mos o ke yenza pe bimele ke kazabu ke kusa RDC nini nzambe sirikira RDC eto sana nini peto kusana muto bayira kusa apa ni kambo to kukutana me ya papa ni kambo sa kusopasi o mamotaba bure eno pesa mindele kundela kompanaka tangu Amerika suka kiba fanda ki tangu China suka ba fanda ki basala ki kumoko Amerika badobi nyoso to kote kelele para nzambe tangu tokosoka esa la mwasa ndumba esa la mtu wa Amerika pesa mabonza quando você não pensa é uma coisa, não você não reconhece aqui na América para pensa que não como ia uma coisa de fazer traz uma charge. Moi de jour pour ça me nous a moi de jour. Já passou que você porque me porque me disse. Est-ce que nada vai dar atrás? Já passou que você 2016. Já passou. Nani ayeba kata o já passou. E nani beba kansambe tamosi. Me ba passou dia. Tu somos na mão. Ba tu passar na tu somos na mão. Ba passou dia cada que isso fica mon frère. Miracle exactement. Miracle exactement que nós continuamos a fazer para cá miracle. Cara, se passa no chão saco toda, aqui cuida muito, se passa muito na viki. Miracle exactement. Nós só se discerba. Nani ayeba kata unzamba tozo akafisho nako lubanzanza ofe Abraham azaki fisho bakutera zaba fisiko Moïse azaki fisho na bakutera zaba fisiko alors bien na kapize esa mutu moka kutera kato soludaka kozo fisho kotea batna kotor sa mangomba esa mo bonza esa bado les cas de ressenana nani wakuteleza physique et nani usoleza physique ma problème de kabo parce que Moïse est bara kenzamba kutane no wenzamba vile kenzamba kutana na yeye Abraham vile kenzamba kutana na yeye papa tana bali fondo wela Moïse na Israël lobi prophète va kusuda kokera kina na Moïse metana uweza kiba Eli tana we ya ezaki na pasade mais prophète mon kota kokera na Moïse azako sorla nzambe fa prophète mon kota sorla na Moïse mediami na aro oso sakana Moïse mina kaki Moïse ngana sorla na Moïse chaque est-ce que c'est bon que mon frère sorla na nzambe mon frère Thomas zamba zo se mo tema de ministre nanda ibe ko zamba e to ko eba ko pendeke tu esa kana esa na controle na mutu wasa kufanya hivi Tanga chapitre 12 Tanga chapitre 12 verset 5 yawa kiti na kati likonza mapata ateme na mnoko ya ndako ya busantu pe ateme na kuna mira bango bali bakusani yawa lobina bango oyo kangai madamu soki prophète azena kati na bino ngai yawe na mimonisa ngai bana ye lokola na ndoto pena sola kana ye na ndoto kasi kuna musana nga Moïse ezali bongo te kwamba te na pesa ni moto na ngai mobimba na boko na ye na sola kana ye ndenge moto asola kana moninga na ye. Alléluia. Amen. Ezala ba dosuswa yako zo bozo lo bila ka ajule ko yoka te ko ngala za muta krizi songolo
Então, só livro tá, angara kotaka te ngara sa muta biso. Aso kotra pasa. Kosa ni ke muta kupela a l'équipe passer. Apo se muta so ba kamo l'équipe passer na e. Me kosaka molimo. Me kolinga to ni katamu to ni kama passer. To saba umwe ba passer. Yo to koma moyen to ni ma para mususu. Mais mon frère c'est mingi bakuta na batrakata zirebe o ayedi tebe ayabake. Abraham ayabake ndenge ndi baku. O eke. Bokende na betende te bako shobiri no na boumbu. Shoko ningi ko sambera kokende na eglise tekende para nzambe. Amos sa. Agora shakuda Amos verse 4. Bokende ke na ba eglise te bokende ke para nzambe. Na tabu to kende ba eglise ba to komi ba umba bi. To komi ko so defendre ba eglise to komi na berere ba passer. Oto ko procha berere ba passer. Oto sa ba umba ba passer. Bisika to sa ba umba nzambe. Bokende na ba eglise te kasi bokende pa. Amos chapitre 7. Verset 4 et 7. Amos 4 et 5, verset 4. Yawe mina bato Israel boye. Sokulingo obika. Boya epanangai. Kasi boluka ngai te esika basambela kana mboka Betele. Pena Gilgal bokota te. Bokende tina mboka Besheba te. Kamba te bakomi mabato ya Gilgal na Boumbu. Betele mboka ya Nzambe ekoma mboka ya Mugulu. Alléluia. Muntu akende ke para Nzambe azaka libre. Mwe muntu akende pa Kristo abatela ka eglise. Biso tokoza na enseignement mususu te pokuso na ba biso. Biso koza na Kristo solo te tokoza na enseignement. Est-ce que muntu afora Kristo ou ya bana fora est-ce que ça? Tous les églises ba to ba fora ka ona le est-ce que ça te? Na le kokosi. Lelo Nzambe malamu ndenge zalaki est-ce que ça te? Lelo bima ndenge zalaki est-ce que ça te? Est-ce que Kristo ke mbangise ndenge est-ce que ça te? Est-ce que Kristo kaka la borde ndenge zalaki est-ce que ça te? Mon frère, là on kala bongi. Ko sala mungu wa Kristo, sala mungu wa Nzambe. So ko sala mungu et ça la bac mon frère, a une vision. Que tende na passer so ko ça aboyi, ora nini akoba muumbi ya passer. Kosala muumbi ya mtukia kuwa kote na ile. Mon frère, monde va passer comme les autres côtés na so ko passe. Moninga passer na association ko ne passer par l'air. Moninga passer et ça pour Nzambe te ko va fatir. Est-ce que vous avez ça? Ba de ba ça la mo Bible ko tcha. Oye ça ka mo pina mo ka ko so de Bible ko asa so de pas mon frère. Na ila so critiquer la mo to so critiquer mo ta ko so de. Seigneur Jésus a lobby. Ba tout na ba bien. Est-ce que toi mo ko ta ko so ko lega. To mo na ki place mo ko na ki bimisi mo ba be ya ma. Maintenant, ba bien ba tuni. Kolo est-ce que toi lo mo ba be. O be to tika mo ba ya malamu. Seigneur Jésus. O pekula te tika ro ba de dimanche on a soupe Nzambe ko pekula ko. Mais yo parce que aujourd'hui on a fait aujourd'hui on a fait todo la église a fait est-ce que yo ça mala. Mais permettez que mon moli ko sala Dio fanda na lo so moli ko se ko sala na église. So ki ba ba do ba mi man na ka ta église. Ya mo sa ko se mo fana quelque part. Donc so ba to ba ko ta ko se ba ko ko. Mais pas de bokanga ka ba to ko ta. Sera so bitika mapena malamu jambo sera bo fundi sate. Botana wa bido botana na libana. Oye sa libana chapa botana. Mais nana tindo botana. Eko bien nani atindi bino kufunza est-ce que koyo yakati position est-ce que ko bazana aussi au bon moment est-ce que ko nino sa affaire ko bon combien de personnes nous ont géré est-ce que
bato na simba bazo moza. Comece a botar a coisa eu tenho, você tá no mundo. Mas tá bonito você tá. A sua bomba de 2005, de pessoas a sua tempo de medir, ou se você pessoa bato para que não abrir. Batuana yo soteia, mabe a passerna, batu a se a gérer. O mutala mama sa muto, o graxa muto até batu iba batu mera dia batu gomora. Mas tá com se batuana o chama go. É cortesão. Merci. Alléluia. Agora tu levanta, tu faz o poder. Passer na sala kufanya ndio kwa zile za ngapo mezala bado na zokamba. Bado na zamba kushisha babo. Mele to komishisha bado na zo panza bado zo pana mama mangomba. Ole to konsulto ko panza. Probleme mangomba esengera ki mangomba esa. Biberobi. Para madame secrétaire esa ko bado afasuka. Ya umbo di bija mangomba bado asote ko ni bado kana semote. Oyo ka television ateza. Oyo karama ya bote batem. Mais quand la parole va essayer de pour détruire va essayer pour détruire. Yo ozomona kwambia batu oya yo mtamona kama yo zo shishi na neno mon frère era ko sa so passe na neno to tene makamo mundo musoka tanyo ai amone ko sala kunjambe te esa na batu situation do bado me face de mi ba tade ko sala do ko te avancer d'abord et là tu na yo na la page na yo mundu asala kunjambe ko tele mana television sisa ko te sa kunjambe te mundu asala kunjambe asala sucia mundu asala sucia ba to bongo mundu asala kunjambe soka moni era akende tuki kutu papa fofola asolu na pere no começa a punto de ou se se repetição da televisão não essa coisa os outros macamundo olha eu na minha mo fe batara ko kana so ka na mara ka mo sina ye ko mo na mo so ba sa fe mo sina so ko ba ko nese na ilate. Le problème de Christ, c'est que moi, si la yoke est là, la prise que ça coûte ça. Ma église est singulière, ça la côté parole ensemble. Ma église est singulière, ça la côté n'ingane que la salle, n'ingane catholique, catholique. Mais église est singulière, ça la offre, c'est là qu'il faut la terre, ma église. Mais puis sur le côté, ça la façade, solo, le terre, bateau à l'ensemble. Zamba Sabino. Et là, nous avons le mois de jour de côté, détail, mois de jour, un ensemble, presque pas chez le prochain développé. Nous avons mis la RDC, nous avons mis Amona, ni les ségressants RDC, Oyo, j'évite de poser des questions, mais dimanche prochain, presque tout le détail, nous avons mis la RDC. La seconde combattant de la Papa, merci. Si quand on le coup, on s'en fait Papa, nous sommes ici, papa, nous sommes sur la mission. On pèse la somato et on va faire des peines, on va pas. On va pratiquer, nous sommes les cacatés. Pèse la somme mon corps. Pèse la somme mon corps. Pèse la somme mon corps. Il y a mon détour, il y a mon destin. Papa, ça